Ko critiquer nde biso. Donc aza ko se foutre na biso. Ata bolobi na nanga kuna. Eh Yesu alingaka ne bongo te. Otangi su komone na kati. Eh Yesu alingaka ne ba bêtises wana ezo lingo sala wana te mama. Ozo ozo fingisa identité ya mama na yo. Ozo la qui était ta mère. Donc o composer ba composer le nzembo ba omoni bato ba omoni nde nzembo wana kaka créer shit na yo mama. E créer shit na yo. na media na bato na basali na nzambe donc babendani na bango mpenza or ke baconseiller na yo eza nde basali na nzambe parce que mama na yo apresenta okaa bapasteur balingana na bango bongo te tala niveau mike kalamba afingamaka tala niveau moïse mbi afingamaka mais ayebi ke aza homme de dieu atikelaka biso nzambe abi nzambe na nga juge bango mpo yo nde okojuge e yo juge yo mwana mokebu osamama minene donc yo mpenza nde ozala balongba kuna na oke na eh, oke na biso wapi ka biso nde bato totala yo te ozoyemba susu oza na besoin ya bafani na yo bakritikaka bamakoma baza wapi yo ozokende bafani na mama no mabe eh, balobi likambo bamoni yango normal yo okomi kofinga bango na banzembo osela na osela koma mama oyo oza na eloko te toyebi yo te oya eloko te alipapa o oh, yo ozwanga makambo yango ndeni yo kasi mpo alobelaki yo eloko te balobaki mpo na marie sans marie tu n'es rien tala émission na nga tala baréaction nga nakotelaki yo namonaki yo mwana malamu oza na humilité oza na omikitisa nzoka nde yo oza mapeka oza mapeka epolete mapeka epolete donc yo okrite okitisi biso na se fifi siwa bobundi likolo ya mobali na mura bobundi likolo ya mobali moko mobali yango olia azala ata président ata ministre maître ah, katuku merci nzambe katuku ah, merci nzambe opesanga katuku eh! oyo bafingi na paka lingomba oyo bakei babeti babundi mpo na mobali bametre kaka ya baorke bozwaka balider te nde nini nde biso ozwaka bashokoko nde nini bokokaka te ebi bomibengi basi kitoko bopeze te bwapepele salite lider moko te azwaka bino lider moko te atalaka bino kaka bana ya mike mike bametre Eza soni penza mm, journaliste abundi na chroniqueur, journaliste ya TV abundi na chroniqueur pona mobali. Otiki kombo na nga na monoko, nayesaki otika. Natie yo babi ebele, babi ebele, okoma te nga, okoma te mora. Okoma te. Omoni omoni wo ozwaki na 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 shark eh? Batali yo kutu te, bayebi yo te. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Chers amis internautes, hein, babi système ya mokongo donc manike de John hein, donc euh, bino mo boyebi tobandaka liboso kosenga Nzambe merci parce qu'il est le Dieu le Père le Fils et le Saint-Esprit tobandaka na ye po ye nde azopesa pema donc euh, nabandi maloba na ngai na nkombo ya nzambe mpo nzambe nde aza monene nzambe na basakoli eh, babi nzambe ya dina baala nzambe ya kimbangu nzambe ya prophète eli nzambe ya biso nyonso napesi l'apôtre boyali de l'église le refidim bambote ebele napesi basali na nzambe nyonso bambote. Euh, j'ai dit merci à Goretti Louvozo Mami, j'ai dit merci à Alain Chiga, j'ai dit merci à Le Sang de l'Agneau. Donc le Sang de l'Agneau eza agence moko oyo eye koarrete baproblème oyo tozala nango na poto. Bopesaka mbongo epai yaya moko boafutelaka mama na bino ndako, mosani ekolelisa mama ya bino oyo aka babwaka ye mama libanda. Le Sang de l'Agneau, oke na Le Sang de la otali na Tokos, okomona publicité ya Le Sang de l'Agneau, ozwi adresse, numéro de contact, obengi, otindi mbongo na agence ya Le Sang de l'Agneau, bango moko bazokende kofuta ndako oyo batindaka provision, bango mbongo ya provision baliaka. Le Sang de l'Agneau ekopesa bango biloko ya kolia. Donc Le Sang de l'Agneau, ye moko Gigi Sakul, Le Sang de l'Agneau, hein, babishe jonga de kolia komela, kolia komela. 15 rue Puy Dixme, 94 350 Orly, 15 rue Puy Dixme, 94 350 Orly, Orly. Donc bana poto partout dans le monde, bamama, bapapa, bino moko bolandaki émission nasalaki mpona Rythme Samo, bomoni nakamwe ye moto oyo nakotelaki. Nayebi ke non, biso toza sensible soki baza koattaquer mwana ya même mosali na Nzambe, parce que tobaka tika mais wana na juge te, mais ezalaka te. Akomi kobwakela biso, bambwakela, akomi kocritiquer nde biso. Donc aza kose foutre na biso. Ata bolobi na nanga kuna e, Yesu alingaka nde bongo te. Otangi su komoni na kati e, Yesu alingaka nde babêtises wana ezolinga osala wana te, mama. Donc elakisi, donc ozofingisa identité ya mama na yo, ozolakisa qui était ta mère. Est-ce qu'elle servait Dieu avec corps, âme et esprit? Elle servait le Dieu de Père, le Dieu des Fils, le Dieu de l'Esprit, le Dieu qui dit que non, si on te gifle dans la joue de droite, tu donnes celle de gauche. Non. Parce que nous allons réagir. So ezalaki bongo, olingo réagir te, osali réaction, Donc ocompose, bacomposele yo nzembo, omoni bato, omoni nde nzembo wana kaka ecréer shit na yo mama, ecréer shit na yo na média, na bato, na basali na Nzambe. Donc babendani na bango mpenza, or que baconseiller na yo eza nde basali na Nzambe, parce que mama na yo apresenta okaka bapasteur, balingana na bango bongo te. Tala niveau Mike Kalamba yafingamaka, tala niveau Moïse Mbi yafingamaka, mais ayebi ke aza homme de Dieu, atikelaka biso Nzambe. Abi Nzambe na nga juge bango, mpo yo ndoko ojuge e, yo juge yo mwana mokebu osamama minene. Donc yo mpena nde ozala balongba kuna na oke na biso wapi? Ka biso nde bato totala yo te. Ozoyemba susu, oza na besoin ya bafani na yo bakritikaka, bamakoma baza wapi? Soki yo ozokende nango bongo, bamakoma lelo baza wapi? Natali akanisa nini? Amonaki ngo nzeta mino asuka wapi? E akoma tioko te. Est-ce yo osala succès neti ya bakoma? Oza nanu kutu na succès te, osalela nkombo ya mama, osalela nkombo ya mama. Mpo biso, nga mpe na internet, nasalela nkombo ya motu moko akufa shokoro, me nakendaka na bafani na ye mabe te. Yo ozokende na bafani na mama no mabe e, balobi likambo, bamoni yango normal, yo okomi kofinga bango na banzembo. Osala na osalela nkombo ya mama, oyo oza na eloko te, toyebi yo te, oyo eloko te, alipapa o yo ozwanga makambo yango ndeni yo kasi mpo alobelaki yo eloko te. Balobaki mpo na Marie, sans Marie tu n'es rien. Yango ngai nalobala mwana nga toujours, bafana papa na kodeseva bango te. Tala émission na nga, tala baréaction. Nga nakotelaki yo, namonaki yo mwana malamu, oza na humilité, oza na omikitisa, nzoka nde yo oza mapeka, oza mapeka epolete, mapeka epolete. Donc yo ocritiquer, okitisi biso na se eya, esopi yo. Et puis lokola esopi yo ndenge wana, carrière no balance yango na nzembo wana kaka, obomi, omibomi, omibomi. Babato babi tala tala hey. Bino bato bofandaka nde boconseiller baparent na ye. Bokele toujours derrière la caméra, balobi ye moto aosala makambo. Bokele toujours derrière la caméra. Je salue Chimène Lopez, Chloé Kardashian de Bruxelles, hein? Napesi Yolande Ibobo, bawario nyonso, napesi bino mbote ebele. Je salue Yon Katuko immeuble, hein? Balobi ya immeuble ya molai, Yon Katuko l'ingénieur, je te salue en passant. Biso toloba makambo ya solo. Biso toya nti Karine te, aosala libala mokanda, aosala semblant na mobali moko baza ya ye te, mobali ya bato. Baosala ba jeu mpo bapesi mobali wana mbongo ape ye mokanda. Yango baosala neti baobalana, baobalana mpo bapesi ye mokanda. Nzoka nde aza nde mobali na ye te. Carine, Carine, boa lokuta eh. Boa lokuta makasi. Yango nga nayesa bino makambo ya Fally naloba yango verite. Bomoni Michael Jackson azalaki na nsele. Nazalaki te parce que nabangaki menace, nabangaki babeta nga. Donc nakomi kobanga po na kikole wana moto akotela nga alinga azala te, mais na cité na kokende. Po osangeli oyo te, bato bayebi nga na kikole, bato bayebi nga te. Yango ba fan, ba, ba warrior nyonso général azalaki te po atindela bino concert direct po nabandaki kobanga ba menace ya kobeta elandani mingi. Ozomona. Mais nga moto akobeta nga te. Tango yo oloba obeta nga, il faut baba ozalaka nani mpo na babia. Tango ozali mokala babia okobeta nga te. Nabikisaki yo mbala liboso, mbala mibale na obikiso te. So omeki koze susu. Nola soki babia kabelo chemise na pantalon. So nakendaki concert wana te mpo kaka ba conseil nga kokende te ya mosika. Mpo okobeta pe te moko otisaka tricage. Bino boa makasi na tricage. Mais la prochaine fois ko ozo loba obeta nga, ofo beta nga. Na ofinga yo eloko moko oyo epousse obeta nga. Emukala babi ako obeta nga te. Bomonaki Michael Jackson Congolais azalaki na podium. Azalaki na podium donc population wana nayebi te tila peso asasala ngo eh. Ameka nanu. Bango babe biso tolanda bango. Eh tolanda bino ya nini? Rumba trap baloba ngo banda 2018. Population wana ah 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 ah. Bato wana ah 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 ah. Eh fallait asali asa asali plein koleka clan Wenge. Eh bandale bandale yana makambo eh 100% bandale joli mayala nabosana te. Babi toujours joli mayala 100% bandale. Je salue Anna Ndonga la fille du roi. Tom Yumba eh babi les grands footballeurs oh babenga Sadio Mané moi na 10 ans obeta balle. Na bato, na ba chanteur, na na footballeur, na riche. Ah Shada Kosi. Mokonzi ya pavien hein, bijou na Gambela oboyo sel mokili na yo. Hein, na solo lit. Plein wana. Non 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 non. Sous les kauka par Zuri en direct de Bruxelles. Donc la pesi bambote ebele place aux alliés la mission de service. Donc plein wana, plein wana, plein wana, plein wana. Eh, plein wana. Bomoni plein. Bomoni bino mo bomoni. Na oloba nini? Image yango wana bomoni. Tokos D premier disque d'or donc Tokos D nde tobimisa ngo mbamo tozwi disque d'or. Disque diamant eyali pe tokozwa yango. Fallait osala mosala eh. Tozala na te po tozotala bato te, tokretiaka bato te, tolobaka bakombo ya bato te. Aosala mosala. Aosala mosala. Mais bino bosepela 1 million de vues fete ya bobe. Eh! Ya bobe olemba te. Ozwi 1 million de vues osali feti. Biso okomi na combien déjà? Ba 15 millions hein. Allo téléphone ba 15 millions déjà presque. Ba 10 à 15. Tosepelaka te ti lelo. Tolongola yango. Hein? Biso beta ba M kaka ba M ebele, ba millions. Feti ya bobe pona 1 million. Oseka 1 M. Feti ya bobe. Bolati ba cravate, bolati ba ba costume po bokende loba n'importe quoi. Mama Ozi yo yokaka te eh, mama Ozi. Ambanga lokola carafe. Oyokaka te mama Ozi. Hein? Oyokaka te tala mbanga lokola carafe. Lokola gamelle. Na ba mbanga gamelle mais bilobela. Ba wario kande na ese bino ba nominer biso na Afrima. Ba nominer biso na Afrima. Boyebi ke ba nominer batu oyo baza pe important na mboka mosusu. Sidiki Diabaté balongolaki ye mpo na viol, mpo na maltraitance à la femme, balongolaki ye. Fally azali. Fally azali. Donc tolemba te, Fally azali. Ba warrior ya monde entier, ba, a, ba vota na bango. Mbalo e ba va sentir que ba voter mutu moko boye congolais. Ba warrior. Fally aza kuna na to vote mbala oyo neti avotama te oyebi kaka nde tosalaki na alo telefone tosala yango bongo m naa na besoin ya m naa na besoin te ke ka moko boye te m il faut bavote mpena Fally m ba warrior ya monde entier j'ai besoin de vous les warriors du monde entier ceux qui ne comprennent pas lingala moi je parle que français Fally est nominé à la Frima on a besoin de vos votes. Les warriors, on a besoin. Tous ceux qui se nomment warriors, votez pour Fally à la Frima. On est là pour lui. Votez, appréciez, commentez pour Fally à la Frima. Donc, le message est passé. Ceux qui ne connaissent pas Lingala, j'ai parlé en français. Nakokende bainterpréter nga na anglais, nakoloba mpe na anglais na émission prochaine. Bawarrior, Fally et à la Frima, votez comme il faut. Votez, vraiment votez. Votez, votez, votez. Karine, oki olokota lipapa mpona mokanda. Mozwi mobali ya buzz. Epo koma koloba onga babi nanga natia maquillage te, chéri alobi nanga boye. Donc nyonso wana eza gag. Donc yo sala no kaka bagag na makambo ya mibali. Ozwi wana mobali ya sérieux te. Yo na poto, yo na centimètre, oza kaka kende ezonga, kende ezonga, kende ezonga, eh? Kende ezonga, bokabwanaka te, kaka kende ezonga. Bawario toujours na attaque. Kende ezonga, kende ezonga. Mwana okobala mokolo nini? Ozozwa vie réelle gag, ozozwa réalité gag. Mobali oyo ozobetela tola nzoka nde mobali ya mokanda. Ah, naoloba na bino vérité, bondimela nga. Oyo nalobi lelo eza information napesi bino, eza vérité. Et puis bato boza proche nde boyebi yango, ebi boloba e Nzambe azwi information wapi? Mobali wana oza na ye wana ya mokanda, eh Cynthia amona ye mpasi apamba kokende ntina quartier. Mobali akenda poto, akenda poto na mbongo ya koyiba. Akobala mwasi te mpo alingaka mbongo mingi. Oh, donc indique na nga akosaka nga te, indique na nga akosaka ngai te, akosaka ngai te. Jonathan Kadima, mwana bamama, abonnez-vous massivement sur Manique des gens Tokos, Babi Tokos officiel. Je salue l'archevêque trois fois, archevêque Mike Lokamba, mon boss. Et suis, hein, mon boss, et suis tout. Donc je le salue. Toza awa Africa TV elengi, babi ande bilengi esika evandaka, ande bavérité elobamaka, bavérité ezolobama awa, bavérité ezolobama. Balobi toza nominé na Afrima, bawario toza nominé na Afrima. Votez massivement. Je vous kiffe, je vous love. Nalela bino fort. Naza na ngai la mama, nazali Rambonete, naza wana naosala mosala, nazotala bango na nsima. La mama naza wana na munduki na nga, nazomi omeki na mitraille, omoni te baobima, babima susu te. Obima wapi so oye na beti? Eh, talaka Africa TV elengi, bakanisa ye na osila bilenge eza kaka majigane mage. Eh, balobi Manike de John, autrement dit général etumba courant na bandani na motu. Eh, eh, okoka yo mama auzo otie mbanga gamel koloba o biso bino bose comportaka neti mibali me bokimi bajournaliste na conférence de presse. Tala soni, tala soni. Moto amibengaka millionnaire akimi oh, na 50 dollars, 50 dollars bapesa bajournaliste na conférence de presse. Okoki opesa ngo, tokimi bajournaliste, bureau na yo ekimi, bokangi batelefone, considération eza te na bajournaliste. Na bokendaka conférence de presse ya tilapia mpo na nini, eh? Bokimi bajournaliste na conférence de presse, bosundoli bango ndenge wana. Ntango bobenga bato boya, tokopesa bino mbongo, mpo ani boloba bongo? Biso olobaka bongo te. Fally abenga, Fally so abika conférence, bajournaliste bayaka bango moko. Oyo bino bobenga boya, topesa bino mbongo, bozwi, bokimi bajournaliste. Soni. Soni. Tala ba soni mosusu ba journaliste baoyokisa bato baoki owela mobali journaliste ya mwasi na ya mobali. Hein? Fifi siwa bobundi likolo ya mobali na mura bobundi likolo ya mobali moko mobali yango olie azala ata président ata ministre maître ah, katuku merci nzambe katuku ah, merci nzambe opesanga katuku eh! Bokendaka kolinga Marie Bongo na natalaki émission moko nani non eh, les, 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 les hommes qui parlent comme ça, qui parlent mauvais comme ça, non, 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 nga linga mbele baloba na douceur. Eh! oyo bafingi na paka lingomba oyo bakei babeti babundi mpo na mobali bametre kaka ya baorke bozwaka balider te nde nini nde biso ozwaka bashokoko nde nini bokokaka te ebi bomibengi basi kitoko bopeze te bwapepele salite leader moko te azwaka bino leader moko te atalaka bino kaka bana ya mike mike ba maître soni eza soni mpenza mm, journaliste abundi na chroniqueur journaliste ya tv abundi na chroniqueur mpo na mobali chroniqueur marie bongola Hmm. Otiki kombo na nga na monoko. Nayesaki otika. Natie yo babi ebele, babi ebele. Okoma te nga, okoma te mora. Okoma te. Omoni omoni wo ozwaki na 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 shark eh. Batali yo kutu te. Bayebi yo te. Bakosaki yo to remplacer ye. Yo il faut eh! Eh! Akosaka yo ke nayeba ye mpo na ye. Ngai yeba ye na quartier latin. Ndenge azwaka ngai azwaka bino bongo te. Baloba yango boye. Bayebisa bango tofandi na tofandi na place yango bayebisi bango babi nde bazwaka ye bazwaka bino bongo te. Bayoka mpasi na motema. Eh, ezalaka nde bongo. Jalousie ebanda wana. Prince Babia bientôt à Paris avec Fally. Boyokaki nde Fally alobaki na concert ya Shark aomemi na poto mpo na vie na ye aomemi na poto mwana ayembaka bien donc euh, ba warrior to soutenir merci beaucoup vraiment na Fally Ipupa na maloba na yo na banda ozela mpenza temps eleka mpo na remercier na maloba na yo mpo na mwana na yo mpo makambo ya prince ya musique ngai nakipa yango mpenza te mais merci quand même soki abanda kosala mosala mabe olinga oloba yo oyemba mabe mais ntango ayembi na yo tomoni ke osepelaki mpe merci na bino nyonso liste mabanga eza mokuse vraiment nazopesa mbote na kaya kaya musha napesi yo bambote ebele napesi yo vraiment bambote kaya kaya musha kaya kaya musa cédric banza ilunga donc fali aza na concert na cape town so na ye kaya kaya musha esala bien en tout cas kaya kaya musha cédric banza ilunga donc euh, tosuki awa la mama napesi yo bambote ebele eh? malgré eh? yo oyebi kaka likofi nanga na bomba na mokongo so omeki na obimisa la bouche autorisée la mama yelele mame ngoya e ngoya e bokanga miso ah. yemela nga na ndambo fiere nakoza kosepela nakomono oyo nakomono aza kosa oyo nakomono male mamale male mamale male mamale male mama ngoya e ngoya e bokanga miso dejo na ye Yembela bango na ndambo fiere naza kotalo naza kosepela naza komono naza mama naza kotalo naza kosepela ngoya o naza komono naza kolela ngoya na kotalo naza kosepela nazomono nazolela merci beaucoup je vous kiffe je vous love prince babe azokende poto tokitisa motema tofungolela mwana makambo azwa makambo merci beaucoup je vous kiffe je vous love mm. Tokos! Michael Okamba, eh, Okamba, eh. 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.